Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Misalan. Et questions-réponses, interview et on va clôturer par là. Alors sans plus tarder, il y a déjà l'équipe qui est déjà là, positionnée, et ils ont déjà fait leur entrée. Alors là, je vais procéder à la présentation. Il serait quand même important de comprendre ou de connaître qui sont là devant. Je commencerai ici à ma droite. Nous avons Monsieur Ferrari Manzila, qui est le manager de l'artiste avec label Imago, suivi de l'artiste que vous connaissez, Nada Mastoro, l'homme en problème, suivi de notre partenaire médiatique Franck Stemay, et suivi le partenaire de tous les temps de l'artiste, Monsieur Playboy, il est le président de Vrai Vrai de Nada. Donc c'est Monsieur Férouz. Donc c'est ça, l'équipe qui est là présente devant. On va ensemble essayer ici d'échanger avec vous, la presse, et avec l'interaction des questions-réponses. Alors, s'agissant de mon ouverture, nous disons tout simplement que oyo tozosala lelo ezali conférence de presse tenant compte de la situation sanitaire de votre artiste Nada Mastor. Il a été tergiversé par une situation sanitaire qui est liée à plusieurs choses. Je crois que je ne suis pas mieux placé pour expliquer ça. Lui-même en personne, aujourd'hui, il va expliquer, il va exposer, il va dire tout sauf rien. Je précise, tout sauf rien. Alors, en retour, vous allez poser vos questions, tout ce qu'il y a comme questions liées à la santé de l'artiste, liées à sa carrière. Nous préservons la vie privée de l'artiste. S'il vous plaît, ma question est liée à la vie privée na ye, eza na ntina te awa. Je serai censé d'interrompre quiconque posera des questions liées à la vie privée de l'artiste. Mais tout ce qui est lié à sa carrière, surtout à sa maladie, vous êtes en libre. Alors, sans plus tarder, je passerai la parole à M. Ferrari Manzila, le manager de l'artiste Nada Mastor, et qui va faire la mise au point de cette conférence de presse. Merci. Bonjour, bonjour à tout le monde. Bonjour à tout le monde. Encore, merci beaucoup d'être venus plus nombreux. Merci beaucoup, ndenge boye ebele koleka. Ça montre l'attachement que vous avez à votre artiste. Alors, comme a dit Leslie, on sait tous pourquoi nous sommes là aujourd'hui. Mais nous sommes là essentiellement parce que, après ce qui était arrivé, on a fait un post sur les réseaux sociaux de l'artiste le 23 octobre exactement pour son état de santé, comme nous le savons. Mais nous avons reçu beaucoup, beaucoup de soutien, beaucoup de messages, beaucoup de recommandations de la part de ses fans, vraiment alors à travers le monde. Quand j'en parle comme ça, c'est parce que je suis son management, c'est nous qui gérons l'équipe qui gère ses réseaux sociaux, de toutes les publications que nous avons faites depuis qu'il est artiste, sa photo où il a été, comme vous le savez, a eu le plus d'interactions, le plus de partages, le plus de commentaires sur WhatsApp. On a battu tous nos records. Et pourtant, vous voyez qu'il y a ça, la buzz, Et en retour, il était important parce que parmi les messages qu'on a reçus, il y avait certains qui étaient sceptiques, qui doutaient de la véracité de ce qui lui est arrivé. Il y en avait aussi qui ont donné des recommandations médicales pour aider. Donc il était important pour nous aujourd'hui de mettre en place cette conférence de presse pour remercier ceux qui ont manifesté leur soutien, mais aussi pour éradiquer et élaguer tout doute sur ce qui a été dit. Il va donner plus de détails, il va vous raconter l'histoire, comment ça a commencé. Je me rappelle encore que dans le message aujourd'hui, et puis sur les un sida. Donc les awa, nous nous un sida. Tu vois? Donc il y a beaucoup de messages, il va vous raconter l'histoire. Parce que ce que vous ne savez pas, tant que vous postez un mot, et pendant qu'il a ça fait 6 jours déjà, je pense que avec la Itaona, je poste On ne va pas tout dire, il va parler, il va répondre, mais avant d'arriver chez lui, c'est moi, il va faire un mot, et puis M. Pérouse aussi. commencer l'histoire. Merci beaucoup. Merci Ferrari pour la parole. Allô? Ouais, c'est bon. Ben, avant toute chose, j'aimerais d'abord commencer par présenter des excuses de la part de l'artiste, parce que moi, je suis journaliste. C'est l'heure qu'on nous a donné qu'on devait commencer cette conférence de presse. On a pris largement du temps. Alors, par respect de nous, la presse, je commence, comme je suis au niveau de la scène, je commence par présenter des excuses au nom bien sûr de l'artiste Nada. Mais de l'autre côté, nous devons être conçus et puis bref par rapport à nos questions, parce que c'est nous qui gérons bien sûr le temps. Surtout nous avons molayi, toujours que de gauche à droite, et vous savez que tout le monde soit après que déjà. C'est ce que je voudrais demander à nos amis de la presse, s'il vous plaît, tous un peu conçus par rapport à nos questions. Merci. Ok, merci beaucoup. Topesi bino matondi mingi ndenge borépondre massivement na invitation na biso. Ndenge bandeko bauti koloba, baquestion ezala mpenza pertinente te. Toza libota, eloko toinsiste makasi, tokota vraiment na vie privée ya artiste te. Donc on est ensemble, tozodémarrer et puis tokosisa na bino elongo mpo toyoka exactement eloko ekomelaki artiste et puis tokocomprendre ndenge Nzambe asali grâce mpo tokutana na bino na mokolo ya lelo. Merci beaucoup. Très bien. Alors, on va essayer avec le manager Ferrari de faire une projection. Et puis, il va expliquer mot à mot avant que l'artiste lui-même prenne la parole. Bon, on va résumé il y a état de santé artiste, mais en image. Donc, il y a une projection là-bas. Comme ça, vous allez comprendre au moins ndenge bandaki, ndenge ezalaki kokola na interaction ya public en fonction ya maladie wana. Oyo eza zona, oyo eza sida, oyo eza, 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 eza. Donc, tout ce qui était défini dans les réseaux sociaux, le manager a essayé d'expliquer ça, mais avec les images en appui, parce que ici, c'est question de dire la vérité, et cette vérité sera dite même avec des preuves en appui. Donc, c'est comme ça que nous allons procéder. Alors, merci beaucoup. On va sur la page. Oui, merci beaucoup Leslie. On va mettre les images, mais l'artiste va parler. Par contre, les éléments importants pour nous, comme je vous ai dit, c'est de vous montrer. Est-ce que tu peux aller sur le poste, mon ami, la photo de la situation? Vraiment, parce que c'est très important pour lui que sa carrière dépend des fanatiques. On va vous montrer pourquoi est-ce qu'on dit qu'on a reçu le plus de messages, le plus d'interactions que jamais. Va sur le poste où il y a la photo. Voilà, d'ailleurs ça c'est même pas ça. Va sur l'autre où il est, voilà, c'est ça qu'on a mis. Voilà. Donc déjà ici, toujours la Sabino, interface, il y a pas consommateur, mais vous voyez quand même que on a eu 11 000 interactions, on a eu et tout ça, et beaucoup de commentaires. Vraiment, merci beaucoup à tous ces fans pour ça. Et c'est à cause de ça en fait que nous sommes là. Parce que jusqu'aujourd'hui où on vous parle, ça continue de venir. On va revenir sur les photos et on va donner à l'artiste qui va commencer pour nous dire, papa, on va aller une À toi. Bonjour ma famille, bonjour bato nyonso. Bonjour ma famille, bonjour tout le monde, bandeko na ngai nyonso vraiment. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Déjà, avant d'évoluer, merci Seigneur parce que tout le monde a lisusu. Nazalaki parfois ndeko na bino tongai tomona na su te. Boyebi, okozala no na mama, okozala na papa, okozala na bacamarade ba très proche, mais soki ozobela mpasi na yo, bakobanda koestime douleur na yo par rapport à compréhension nde baoyoka, et c'est toi qui seras peut-être la vraie personne oyo bando souffrir. Donc normalement nga naza être humain, être humain oyo akoki mpe kozwa sida, être humain oyo akoki mpe kozwa zona, mais naza motu naza destiné à kokufa na maladie wana te. C'est ça la différence. Toza na bato mosusu bakufa na baaccident, bamai, banini banini, bacrash avion, crash esalami, avion ti likolo ekwei, ye akufi te, parce que moto na moto aza na alliance na ye asala na Nzambe. Biso to toza moto na moto aza na ndenge na ye. C'est ce que je voulais dire. Premièrement, makambo nyonso nde ekomi boye, eza vraiment na logique te, personnellement epa na nga. Quand j'avais dit naoyebisa bino vérité, vérité naoyebisa bino eza ke avant toute chose, Jésus Christ existe. Faut toyeba yango nanu. Omoni kaka nde bandeko na postaki photo na nga na page na nga, ezali mpona bino bandeko na nga nde bomona yango, boyeba eta ndeko na bino aza. Pourquoi? Parce que nazali na besoin ya baprière na bino. Tokomaki yango na bai teke nada osenga aide, nada osenga lisungi, s'il vous plaît. Ntina alataka perruque na sa moi na gagna 100 francs, kozala bayebisaka bino te, esombaka na mituka, etongaka na bandako, mais tellement naoluka kaka yango, moyen nayebisa moto eza te. Ti lelo motu to ayebi kaka nada azalaka na eloko te, mpo naza mpe kaka na eloko te. Mais nalataka perruque te mposo nabeli na ye osenga 100 francs na TV. Fo nateka nyonso naza nango mpo nakoma. Nazali na besoin baprière na bino. Et ce que j'ai aimé, bato ma ya koloba makambo nyonso mabe oyo echoqué certaines personnes baza 20%, bato répondre positivement na baprière oyo nasengaki baza 80%. Nga de mon côté nalingi nanga bino mingi, parce que namoni apport na bino na ntango na nga ya pasi, pendant que ma mère pleurait chaque jour. Tozoyoka na sango makambo nga namoni. Bref, naza na groupe théâtral Soleil de Mastor, naza na Nada Comédie Musicale oyo nakóma mpe obeta baconcert, nazwaka mpe contrat. Kala mingi te toki tozala na concert, maestro Fabregas abeti nga mpe nabeti, tozwi na ye contrat, babengisi orchestre na ngai ebeta, parce que j'ai des musiciens oyo bauti baorchestre mpe mosusu ya minene. Nazalaki na vision na nga naba, il faut nde naoluka perruque na nga, faut eliesanga mbongo na banzela nyonso oyo naokoka. Soki perruque na ngai ekomisanga mécanicien, na obongisa mituka na perruque, parce que nani eloko mosusu na osala te. Je suis sorti d'une famille pauvre. Mama na nga asalaka eloko te, nazwaki en charge bandeko na nga. Kofandisa nga na se eza kofandisa bato nyonso. Banda nabela, mama na nga alalaka kaka na se, jusqu'au point azoyebisa nga soki bako abananga soki so Nzambe akolinga, so Nzambe akolinga alongola eloko esali yo na elongi, ezwa nga nakufa, yo mona me yo fozala debout. On peut l'encourager par Je comprenais. Et bato mosusu, ils s'en foutaient tellement ya ko ya akomi eloko moko boye, akomi eloko moko asisi, akei na ye, nayebi te. Moi, j'ai des gens dans ma famille oyo bayebisanga peut-être akende na bavie biso touti nango, na bavie biso touti nango, ekozala ndambu moto ayebi yango eza président Calais, parce que yebi place nauta. Akoma so nasombi jeep na otambola na volant, nasombi voiture ya sika, nalekala na baveni, nabeta makolo, nayebisa Nzambe na bando oyebi so ya na otambola banzela makolo ke je vais rouler en carrosse. Et puis nachangeaka bavoiture kaka na nzela yango. Mama na ngai ayebisaka nga ntina komi mama no na mokolo boye, nasombi ata vélo te. Mwana ngo oza na voiture to oza na bavoiture, seke oza canal moko Nzambe aolongolanga soni, okokɔta na mabele te. So na otala boye, fo nakufi, okundi nga, après batikali osala makambo osala na absence. Nautaki na mama azalaki nano na baprière. Vous savez, carrière artistique ezala mwa toza debout debout, motu nyonso alingi ozala na makambo na ye, motu to alingi ozala présent. Est-ce qu'on peut faire en sorte que bato bazomona te? Est-ce qu'on peut pas laisser la caméra à trépied? Trépied, ça. Attends, on peut faire. Qui peut permettre de la nsima? S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Yebisa moninga malembe, malembe. Masa. Pardon, kumbama, kumbama. Toza kimia. Kita moke. Kita moke. Malembe consoeur, consoeur, malembe. Ye pensa na kosala na ndeko na yo. Loba ni malembe. Merci. Vous savez que c'est très dur pour tout le monde. S'il vous plaît, tozali presse. Toye mpona artiste na biso Nada Mastor oyo tolingaka mingi, toyebi bien. Ata oza fanatique ya artiste, mais awa aza na peau ya journaliste to reporter. Donc mwa makelele eza mwa moke, kozala vraiment émotionnel te, sinon okopusanga na question ya kotuna. Toyoka ye na kimia, soki moya konote ezali to note mpo moto na motu aprépare question na ye ya kopose bien, s'il vous plaît. Il faut évoluer, tozwi na ntango ebele, toza na mosu ya kosala, s'il vous plaît. C'est bon. Yannick Kabwe, na yo mpe tozonga, pardon, mwa kimia ekota, tozonga, s'il vous plaît. Totikela artiste temps aloba, biso tovanda kimia, tokoma koma baquestion, s'il vous plaît. Merci. Nazalaki na répétition, nazali na répétition na ngai, na répétaka Nada Comédie Musicale, na répétaka chaque vendredi na Kasavubu. Liboso mama na ngai abenga ngai, bisinga nazo na bandaki kosambela na ngomba. Prophète moko mama azali na chaînette, ezali mpe chaînette na nga kaka, ezali mokie ya or. Abi prophète moko ayebisi ye na ngomba place baosambela, alobi naomona basisi yo mayele, basisi yo mayele, donc eloko mo olingaka te esalami wana. Moi, j'étais en forme. Prophète anayebisi, namoni basisi yo mayele, eloko mo olingaka te esalami, okomi na deux choix nde baotambola na yo: soit omibwaki na makadam batu to soit omeli poison. Mama déjà ye mona moto alobaki: "C'est quoi le problème?" Ayebisi ye ka nde tosambeli awa, bizarrement biso tu basala Nzambe, omoni tomati awa, toza na batransport ya retour te. Nzambe alobaki ye moko atrovele biso solution. Donc nde tomonani na yo, eloko oyo omoni okopesa Nzambe, biso tobanda kosambela sikoyo mpo na yo. Mama alongola chaînette na ngai ya or alataki, esi basala Nzambe na biso, boteki yango, ezala lokola transport na bino. Mama abi akendaki na makambo nde mosusu, basujet mosusu, mais baprier prophète ana oloba nde naosambela mpo na mwana ya mobali. Biso baboti biso 4: ya liboso aza mwasi, ya mibale nga, ya misato aza na Allemagne, ya 4 oyo abalox lor ye. Sikoyo ere baoloba deux garçons, biso tozalaka mwa deux, toa teint clair, ngai na petite sœur aza na Allemagne, oyo ya liboso na ya suka baza mwindu. Mama abi mwana ngai na mobali. Et puis eleki bayo oyebisa su mama mwana no ofo asala baprière, akota prière ya une semaine. Ekuti ngai nalingaki point noir, nazali vraiment na spectacle na mama nayo kuna, oseka na osala ngo nzela nzela. Naye kozonga awa, jour na répété, nasala nao 2 semaines ya baviolent maux de tête. Omoni bamitu mpasi oyo esilaka te, wana obela te, so ofandi oka motu loko elingi olongwa motu elo. Or que nga so babengi nga même na théâtre, ezalaka nada koto eza banyokola fi oyo camarade ne fo swanaka, donc baotianga kaka kote fo naswanaka, so eza koto même na kote. Donc ngai ezalaka kote ya koloba, donc naza motu moko na mérite kokoka motu mpasi te. E na bamitu mpasi wana, nameli vraiment bakisi esila te, bakalma na ngai nazalaka so naoki motu mpasi nasebi. Sikoyo eza na produit moko Victago, je pense boyebi yango. Kala nazalaka na spectacle, nayoka motu mpasi, napakola Victago, mona bamisisa nyonso ya motu awa. Après nalati bonnet oyo, ere nasali banini boye, na transpiraka, nayokaka nanga bien. Le jour là na répétition, j'ai pensé à ça, nabi ah. Basombela nga Victago. Bake kosombela nga Victago. Air Victago eye. Nafungoli Victago, Victago deja ezalaka ya kotonda te, ezalaka katikati. Mais namoni etikali mokie lokola batiaki yango na moto e s'effondre. Heure nafungoli yango, nayebisi Borsalino, chef d'orchestre ya Nada Comédie Musicale, nayebisi chef, Victago namoni yango mystique. Ye ayebisi nga, yo so odute na likambo boye kosalela te, tika no mpe kaka. Pendant qu'on parlait, on chantait, il y avait l'ambiance, nazwi Victago, nasali nini, napakoli. Et je vous dis, yo moto omona ye photo na nga ya biloko ebima ye nga, omoni zone nyonso, omona eloko ebima nga, eza zone natiaka Victago wana. Omoni zone nyonso omonaka na bimi eloko mbuma, eza zone natiaka Victago. Je pense eza na bafoto mosusu napesaki a napakola ya Victago na mutu na nga. Bato baotambwisa foto bazona bazonga nao, namoni moto azona ya mutu eza na bambuma te, s'il vous plaît. Namoni bato bazona ya liso ekangama, bambuma ebimi epemi. Namoni moto azona nga ntina mutu na nga ezalaki na bambuma. Je vais vous montrer ça tout à l'heure. Nabimi, omoni nde napakolaki Victago na mutu, tellement mutu na nga ezobeta a naye kotia Victago ntina liso. Moni okangi miso tie likolo ya nini boye, après na 2 secondes mutu mpasi esilaki. J'avais répété ntango toza na liso. Kosokola, nazwi serviette, nalekisi boye, naoki lokola kati na gilette awa. Donc pasi ya après fille mosusu, voisine na ngai, ebisinga, oh, Nada, liso boye esali nini? Le temps baomona nga boye, baoloba liso rouge. Nake nga moko kose mirer, s'il vous plaît. Obiki na mitali na miroir, liso ya bato te, namoni awa ebeba, nayebi te. Tout le monde aloba na ngai liso rouge, aokipe eloko ya monene boye, nazalaka nango te. Bazomona yango te to baomona yango? Parce que na ndenge ya bien vraiment, naa na bafoto mosusu awa, omona awa babuto ebele, misu ezosala lokola ezobimisa mai, me bato bayebisaka kaka liso na nga rouge. Sikoyo naye kotala, ah, tozalaka na bacarte mama Denise apesa biso, assurance santé, s'il vous plaît. Ezalaka mpona HJ. Banda mama Chako akufa, tozo babengaka biso, tokóma na plus de 11 hôpitaux. Donc hôpital nyonso monene omonaka awa, naa na droit ya HJ, clinique Ngaliema, centre Nganda, Clidex, bahôpitaux nyonso. Est ce que vous êtes sûr ngambo naa na carte santé, na oyeba l'état de santé na nga na minoko ya bato ya réseaux sociaux? Yebisanga nani, mutu nini na réseaux sociaux peut-être aokomela nga malade na obela oyo eleki bato bazotraite nga na assurance ya santé. Heure nalamuki na ntongo, nabengi prophète avant d'aller partout, même hôpital. Nayebisi mama, nakepa mama. Mama abi, ah, mais eloko bien te. Au fait, mama na nga aza mokolo, amona trop. Mama na ngai ayebisi nga, abi na nga, ah, eloko namoni yango bien te, namoni yango vraiment, vraiment, vraiment bien te. Mama abengi prophète. Heure prophète akomi wana, prophète atali, tosambeli. Prophète ayebisi nga, kokende nanu na hôpital te, sambela mpona eloko évolue te. Vous comprenez? Nga na assurance na nga santé, tosambeli, tokabwani na mama. Nakepa na nga, oyo nakepa na nga, esprit na nga nyonso, boyebi ke artiste display ya kolinga. Donc nakomi lokola motu mo, esprit na nga nyonso ekomi na mutu na nga wana bitefo. Namona dermatologue, pourtant bayebisaki nga kuna. Naye kobima, nake médecin de nuit, s'il vous plaît. Boyoka peut-être médecin de nuit na sango. Nga nake médecin de nuit, namoni tozela na baheure ya badocteur mosusu azalaka na poto, oya 14 heures jour na oya, bozela ye. Parce que moto mosusu aloba, nga naka libanda mboka, nasala médecine. Bato baza na médecin de nuit eza badocteur, tozeli ye. Neti une maman comme ça azalaka na Canada, ye nde dermatologue, aza vraiment mama, mais aza lokola américaine, azolata. Bazelisi nga mama wana. Heure bakotisi nga na kati ya bakotisi nga na nini na médecin de nuit, résultat bayebisi nga. Résultat bayebisi nga na médecin de nuit, balobi tozomona ba effet ya varicelle na nzoto na yo. Pendant que balingaka nga mingi, bakomi zona batina banini boye. Toke heure mama wana alobi, ayebisi docteur wana batindele photo, dermatologue ava koma, batindele photo. Heure dermatologue amoni photo na nga, avana koma na bureau ne abi naomona babiloko esalaka mpe bato ya zona. Dermatologue alobi boye ame batindela nga aya. Heure nakoti, elle n'apparaît pas trop, moto aza trop mambo bakini, mais elle m'a reconnu nga Adama Kiemba boye boye. Après atali tali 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 nga, ayebisi nga nasali allergie ya peau. Dermatologue epa auti Canada abi nasali allergie ya peau, c'est en dehors ya zona, en dehors ya sida, ya sida, en dehors ya varicelle, abi nasali allergie ya peau. Je me suis posé la question, Victago napakolaki esali nini boye, nini boye? Heure bapesi nga bakisi na médecin de nuit, namelaka kisi moko eza so 50 capsule, namela yango na espace à 2 heures du temps, vous comprenez? Namela yango peut-être soki mpe pendant soki 15 jours, j'ai oublié, soki une semaine. Après 2 heures du temps nameli kisi déjà, nga nalobi ah, naomela bakisi ebele makasi boye, mais tellement nazali na besoin ya guérison, nabandi komela bakisi wana. Or prophète ayebisi nga kosimba na okisi ya mondele te. Nameli kisi, nameli kisi, naye kolamuka na ntongo, omoni nde ezala bolali. Donc nabandi kisi 20 heures, nameli yango su 22 heures, nameli yango su minuit, nameli yango na 2 heures. Nakomi omilobela me na Nzambe oyo naokufa te, naomela bakisi ebele boye. Nayolamuka na ntongo, déformation ya elongi esalami, déformation vraiment elongi esalami. Nakomi so omoni ngo oyebanga su te. Eloko toke sikoyo plus na spiritualité eza nini? Na bato ya zona, frère, tosololaka na bango. Boyebi effet na ngai ezalaki nini? Nayokaka mpasi te, nayokaka mpasi te. Badocteur oyo baokoma bayokanga nanu et puis basola nano na bamalade na bango baza na bazona. Omoni nga nakozwa liboko na mibeti na pota boye, na gratte, makili ebima, onzeli nzoto na nga te. Pendant ke bomona elongi na nga evimbi, donc nakoki koki, nazalaki en forme. Monika nde bomona ye nga nakokima, nabeti bale, nasali nyonso. Donc prophète na ngai ayebisi nga eza makambo ya spiritualité. On n'a pas touché ton corps, esprit na yo nde bazotouche yango na maladie. Heure bayebisi nga bongo, tobandi baprière na prophète, ayebisi nga kosimba lisusu kisi ya mondele te. Or bakomeli nga na réseaux sociaux, na TikTok, bayebisi nga: mon frère, soki eza zona, eza na kisi moko so appliqué yango te pendant 2 jours, je pense que tolela nada. Omoni ce que j'ai retenu, moto alingaki asala nga mabe mpo asali nga mabe te, alingaki asala nga mabe aza ye moko te. Je pense que aza na bato baa mpe na baTikTok, baa mpe na baréseaux sociaux oyo toza na 21e siècle. Ndoki moko abundisa vino, osala mpe page Facebook, kokanisa te ka otikala boye mpo ekomi bongo faux compte. Et puis motu nyonso aloba mabe aka na compte elongi na eza te, omonaka fleur. On évolue. Boyebi nakoma oyoka ndeni soki naoki lokwa mwa changement, on dirait elingi okauka, nayoka lokwa bafourmi batamboli ebele na mutu. Soki bafourmi batamboli nga, bakomi kaka na liso, omona liso nange ekangami, na omona su te. Sensation ezalaki tellement claire, nakomi so na fai na miso ya bato, omona naopupola. Donc naopupola pour dire que eza na bainsecte etambolanga. Nayebi te mpe kaka so bato azona nde badocteur azona baebele na sida etambwisaka bato bafourmi na nini na kati ya nini. Naye kolala na butu moko nde jour nga mona obaki on doit prier pour moi, mais je dois prier moi aussi. Amen. Naye kolala na butu, naloti lokwa, en fait nazolota lokwa basopeli nga. Omoni place natie motu mpo nalala ye na se, nauti lokwa place nalalaki, basopeli nga kati so kopo soni, basopeli nga vraiment mai ebele na elongi, ezwi kaka place oyo. Heure nafungoli miso nde jour siko naokaki ke moto akufaka kaka boye. Donc namomonama bambuma minene ebimi, ekomosala lokwa bapui. Lisu na ngai ekangama. Ah, je pense que eza bafoto oyo, bien que ce n'est pas trop trop clair. Maintenant namiyoki vraiment ke prophète na ngai ayebisi nga: oyoka ndeni? Nayesi papa naza en forme, eloko eza te, ka appétit, mais naobela te, eloko te. Ayebisi nga: soki olingi okende pa docteur, docteur atraitaka moto aobela. Yo obela te, oke pa docteur kosala nini? Il faut docteur par excellence, eza Jésus. Fasisa non esprit, parce que soki babelisi esprit na yo, est ce que vous pouvez imaginer mama Chako na biso likolo ya carie dentaire, ake balongwa alinda, akufi? Arrêtez, s'il vous plaît, d'ignorer makambo so eza spirituel. Nga na nde na comprendre, soki ezalaki baprière série après mama biso ake balongwa alino, parfois Yesu anga asimba moto alongole lino, anga alongola yango nde fo balongola. Eza na babiloko mosusu tookende kaka, babiloko ezos'empirer kaka na ndenge mosusu. Nazwi, tobandi koprier, koprier, nayoka maladi te. Prophète na ngai yebisi nga babi tosisa première semaine ya baprière, soki esili, tu vas te sentir maintenant malade et okóma na point oyo fo munganga atraite yo. So maladi ebimi na nzoto te, oluka munganga te. Oyebi ke na sisa prière, ezala ba 15 heures, tozala na baéquipe na nga, bato na nga oyo topase bamoment na nga ya difficulté ensemble. Oyebi ke nalala, nalamuka jour na sisa 7e jour ya prière, nayolamuka boye, namiyokima lokwa omoni moto abela kala, bamaladi, nzoto esi elembi. Je me suis senti vraiment malade et j'ai appelé mon prophète. Ayebisi nga: oyoki ezobela, yebaka Nzambe abikisi yo. Okomi sikoyo na point, boyoka différence, hein? Okomi sikoyo na point, ata pharmacie ya coin na bino, so osombi kiso, appliquer yango, esisa biloko, ozonga. Mpona Nzambe bo. Amen. Bakisi nyonso oyo bato bakoma na réseaux sociaux, pour votre information, j'en ai, parce que kozwa bakisi epa na nga, na osomba te, nazwa kofele. Soki bokomeli nga kisi boye, nabengi docteur, nayebisi etala kisi balobi etraite nga. Soki kaka na meli nde prophète na nga yebisi nga: o bongo so moto aokumbi, so moto akomeli yo kisi, kasi yo banda osala sala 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 sala. Parce que j'ai appris des choses. Eza na bafille mosusu bayebisaka bango tout eloko boye, mitia na nzoto no ya bomwasi, peut-être okanga mobali. Yebisanga, bato ya mabe baza mpe na bamega, baa mpe na ba iPhone. Kokanisa te towana bata bandoki ya kala. Biso, nous, on a des amis oyo tokoli na Bandal, bakanga ye mpe ndoki, mais lelo omoni na ketch, chaînette ya or, mwa chemise. Yebisanga, toza bakindoki ya kala ta makolo mayanzi nini te, acombattre yo en étant propre. Aosala mpe akomeli yo français kitoko que je t'écris en direct ya pays boye. Donc maladi oyo nayebi yango, tala photo nango, baomeli so bakisi. Yebisanga, topesa na exemple nde naza boye na bandeko, appliquer bakisi ya bato ya sida, kasi oyo bapesaka bato ya sida, sort na ngai ozala nini? Ke obela sida te, mozwi traitement sida, okoma na sida, ndeko nanga. Nde naza boye likolo kaka, en fait naza quand même na équipe, eza baintellectuel. Frank Stema ayebi, nasali examen sida en ligne, donc en ligne, ke baofilme nga examen sida, parce que nakomaki lokwa naonga nasala yango mpona kanda. Bango baopekisa nga: tika kosala boye te. Nga mais non, yebisaka bato tu baa langage moko ntie, bafamille ekomi. Bango bayebisanga te: tika kosala boye te. Oh, on dirait bato moko baza na souci, obela eloko moko boye po esala bango bien. Koka nini? Vraiment, na heure sikoyo naye kokoyokaki na obela nde bapasi sikoyo ebandi. Liso emonaka te, liso moko emonaka te. Bato bazokoma, talaka jusqu'au point bato mosusu baokoma na baréseaux sociaux: ozwi, osalaki nini boye, nini boye. Oui, il y a des messages vraiment na ndenge ya bien. So eza na bato bavivaka na bango derrière base te, na faire partir moi deux trois plans, parce que ezalaka vraiment wana cope na nga, vraiment cope na nga. Je ne suis pas rancunier ya so na obela bato bafinga nga na baréseaux sociaux. J'avais compris directement que bato baolinga basala nga mabe, baomona échec, baolinga baconvaincre mpe batete mosusu. Tout ce que je pouvais dire eza que depuis na banda kosambela, premier jour maladie ebandanga nde jour nabika, parce que naza na baalliance toza nango na Jésus Christ. Eloko atindelanga na mokili nao, nasali yango te. Fo nalongola bato moko na babobola moko boye bauti nango ya bapasi makasi. Soki nano elongo ete, seke Yesu akomisi nga na mission te. Pour votre information, naza vraiment en forme, en forme, en forme. Nde naza babiloko etikali ezosala nga eza. Donc je pense que naza na nga en forme. Lisu na nga oyo ekangamaki, yango ezomona, eyemona très bien, très bien, très bien. Bakoma oyebisanga mpe bamédecin: lisu no nde ekangami pendant 2 semaines, so efungwami ezala infecté te. Lisu na nga ya bien makasi. Bato mosusu balobi nada eza buzz wana, eloko te, ozwa eloko te na nzoto. Nayebi te mpo nazala nada, ezala nango buzz ya kojouer kaka. Nakokosaka nanga eloko te na carrière nanga. Eloko na promettre bino, nakokosaka eloko moko te mpo bolinganga mingi. Nde bolingaka nga na makambo nasalaka, nde nga nalingaka bino. Aujourd'hui vous êtes là parce que boza très important. Yebisanga, soki ozalaki te, ndeni bato banga bayebaki nada biki? Donc naza vraiment en forme. Lobi déjà naa na contrat nanga mosusu. Papa nani akufi? Papa Verkis akufi. Naa mpe na cachet na nga nde bapapa Félix Wazeka babeta mandomba ndumba, aza mobali mabe, ezala mpe kuna. Donc naa na bino vraiment, naza en forme, en forme. Eloko ya mabe etikali, eloko etikali ya mabe oyo eza mwa moke, eza bamikuse ezosalama makasi. Omoi na zone oyo bayebisi nga soki bapote ezokauka. Donc nakomi ntina point so nalali, na oyeba te, nasa pongi au moins na gratté neti lelo na 3 heures, on m'a réveillé parce que j'avais sérieusement gratté, makili ezalaki nelo, bapoto nyonso omona ekaukaki esaka bamokusa. Moi je pense tout à l'heure bando omona. Donc nde naza boye, tema bando aloba nabeta boye, ezokóma te, esenga fona. Mais ya makasi esi esili nango, eloko eza nango su te. Merci beaucoup, beaucoup, beaucoup na bafan na nga. Namoni ke nazalaka na bato balingaka nga, parce que les gens m'appelaient, misu bazolela nada na bango, basali bacollage ya nini ya photo na nga, comme une fille nayebi te asali video moko, alobi: "Avant boboma nada, boboma nga." Ndeko na nga, place oza, baoboma te, baoboma nga te, baoboma Yesu, baoboma Yesu, parce que sacrifice ya makila elekaka. Jésus Christ s'est livré. Bafutaka niongo moko deux fois te. Yesu da afutela biso niongo na croix, akufa, bahumilia ye ndenge nyonso mpo biso tozala humilié te. Donc ndeko, nayebi te soki aozalaka na nini ye vraiment. Soki aozala na numero na ngai, ekóma kaka ayebaka ke aa na sucré na bien panada, sucré na ye ya bien, ya bien, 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 bien. Donc j'étais touché pendant que nazali liso okanga, aosala video, azolela abi: "Avant boboma ye, boboma nga nanu." Nayebi te so ndeko ne aza awa, napesa. Parce que naza nga moko te, nde playboy na nga aza awa, aosombele sika ata ya 100 $. Fi yango ayebaka. Kombo na ye Narcisse. Kombo Narcisse. Narcisse Onema, Narcisse Onema. Narcisse Onema aza na 100 $ nde moko epa Feruzi. Donc à tout moment, Narcisse Onema. Soki ada na moto ana niongo na ye, biseke nada. Oza na TikTok. Ana 100 $ nde moko. Et puis eloko mosusu nalingi naloba. Mpo na ONG na biso FOMIC, oyo bozomona Fondation Christian Ilunga. Tonton oyo aza ne milliardaire te, aza ne milliardaire te, aza ne mpe na eloko te. Mais si je vous dis la façon dont il s'est dérangé mpo na malade na nga, mama ya biso akoma oyebisa nga abi na nga boyebana ne kala, nga na be toyebana na biso mpe kala te. Donc soki afandi abengi nada, basengi nini kuna, nga na obi bo. Donc il envoyait mwa baforce oyo esali nga yango nalobi ah vraiment nde bakomi na FOMIC, Fondation Mukendi Ilunga Christian. La joie, les sourires et la gaieté, c'est tout ce que nous offrons. Donc eloko bapesi biso eza sourire, bapesi biso sourire, bapesi biso na assurance ya ke mutu faut vivre, ata oza nango te, yebaka ke ozali, faut vivre. Vraiment maboko makasi bandeko na nga mpona Fondation FOMIC etikali biso te na ntango ya mpasi. Toyeba ke Fondation FOMIC elobi nada, toza vraiment na nsima na yo mpona makambo ebele. Bandeko na ngai ya internet, nayebisa bino eloko moko. Bato balobaki na ngai nada, il faut futa okende chaîne moko boye ya monene ya mboka na biso. Ngai bato basalaka eza bato ya réseaux sociaux, bato ya internet basalaka. Avec tout le respect que je dois na grande sœur na nga, c'est ma copine, akanga na nga mami Lela ya RTNC. Jour amona ngai sina na do sextara makasi, nalandako na ba internet. Internet yango nde bino bolandanga kuna te, mare moto alandaka ngai na ba internet. Donc moto ya liboso oyo faut nabenga priorité na ngai eza bino. Donc je vais pas tout vous dire po boza na baquestion faut botuna. Et puis merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup à l'artiste. Est-ce qu'on peut quand même applaudir, s'il vous plaît? Ça fait plaisir. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Pasteur, caméra mpe eza na posa filme bango nde basungaka bino mpo bosala mosala bien. S'il vous plaît. Logique eza moko, tozwi série ya baquestion 3 4 5 questions, toavance, mais tozala mpenza conscient, précis, s'il vous plaît. Neti ngai nazobanda kotuna artiste na biso Nada question. Nada, je pense que tu l'as dit avec beaucoup d'attention, d'abord courage. Et puis, félicitations à vous pour honorer biso lelo. Toya koyoka et puis transmettre message d'ailleurs malamu oyo na bandeko batelaka biso na ba différentes chaînes ya YouTube na biso. Alors, nalandi yo avec beaucoup d'attention et beaucoup d'intérêt. Je n'ai pas beaucoup de questions à te poser. Mais likambo mosusu esalaki mpe tonge na toile, ezalaki likambo ya kopa obeli. Toyebi tokokaki mawa, mais obeti lisolo ya maladi kaka, biso tokaki mawaki. Moto azobela, babuki biso na ndako na ye, mbongo ya pasi oyo ozobundana ya perike, lisolo biso. Et puis natikela na micro. Merci beaucoup. Lisolo ya chantier na nga ya deux niveaux. En fait, naza na chantier, tokomaki déjà na point ke baosala clôture parce que bato ekomi ba chantier nde eza eloko ya mpasi te, eleki yango tofandi boye. Donc bacalcul eza wana déjà, ekomaki au-delà ya ba 70 000 parce que on a vraiment misé de l'argent. Et na se ya maladi na nga, baapprene ngaki bazobuka, bavideo ekomi koya na bato mosusu bazalaki na badélégation ya papa na biso général Kasongo nde baobuka bandako. Donc babuki buki buki nanu nsima na nga, ekomi na ligne na nga nde ezalaka vraiment ke réseaux sociaux eza makasi. Ere nasali vidéo parce que mon manager m'a dit, ayebisi nga par rapport à ton état, so olobi makambo ya ndako wana eza lokola otala biloko ya mokili. Nayebisi ye so oyokanga nao nakufa te, nakokufela nde wana bien bien. Nayebi omoni bato babwaki maladi kutu basali foko place ya bien kutu ya bazwanga wana nde vraiment nga mona alakisi bango na canal, bazwelanga bien. Tolamuka ye na ntongo, bakomi ma kobuka, babuki voisin, babuki omoni portail vraiment. Ni vraiment ba toucher tellement etambolaki trop, s'il vous plaît, ce n'était pas le gouverneur, c'est le chef de l'État. Parce que j'ai des vieux, ba vieux na nga baza ba mura wana baza vraiment bele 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 bele. Bayebisi nga avant likambo esa, bayebisi nga le président va réagir parce que asepeli te. Mais oyoka accusé mande ezalaka le chef de l'État lobi babuka te lisusu place etelemi wana batika. Nayebisi ye mama na biso, nayebisi ye omoni tozolela mingi boye koleka nanga mo mokonda, bato baza pembeni na nga bazwa grâce, bakobuka bango te mpo na nga. Donc nde eza bongo wana, mikomi moto aka na mikanda na en ordre, ayebaka etikali na lopango nde mobimba en dehors bato esi babukaki malheureusement. Mais nde na boye wana eza vraiment fort, Nzambe asala nga grâce. Merci beaucoup. Très bien, merci. Tozwa vraiment tozosala boye. Je donne nazwi mwasi, basi mibale, mibali. Ouais, on va y arriver, on va y arriver. Non, on va y arriver. Oloba. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Tokopesa maloba na bato oyo osengeli bazwa maloba, mais comme ça nyonso azwa parole te. Merci beaucoup déjà na Mais- parce que tos'inquiétaki eza kaka te mpo toya kofilmer yo, mais toyebi exactement koyeba état de santé, condition ya santé na yo. Alors Pede Nada to artiste Nada. Pede Nada. Diane Wayembo. Alors omonaka Diane Wayembo? A chanté Diane. Nalinga tuna motuna, nalandi yo na bokebi vraiment ebandeli kino suka, mais à aucun moment oyebisi biso maladie na yo ebandaki quand, po déjà évolution eza, tozo espérer que c'est déjà esili par la grâce de Dieu, mais ebandaki quand? Tolingi toyeba exactitude wana parce que biso toyaki komona ngo kaka na réseaux sociaux, comment est-ce que obéissez. S'il vous plaît. La deuxième question est que okomi parce que je suis chrétien, je veux avouer toute la vérité. Estimulaki biso mpe toyebi Pede Nada, ebele balobaki ke balobaka ke Pede Nada en dehors ya vie artistique na ye apratikaka mpe vie wana. Pede Nada, voilà. Tolingi koyeba est-ce que olobaki ndenge estimulaki biso nde nalobaki tout à l'heure ke peut-être oluka avouer opratikaka vie wana, to olingi oaccuser bato oyo basali yo mabe, basali yo maladie wana. La troisième question. Olobi awa olobi maladie na yo eza mauvais sort, eza apparemment mauvais sort oyo babakelaki yo. Est-ce que okoki kociter, soki okoki kociter bato oyo oza na lisolo? S'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Oui, bien. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Avant de répondre, tous les petits disciplines. Oyebi ndenge toyaboya toyokana bacaméra etala biso. S'il vous plaît, moto ya TV aza te, toyokisa masoni te, bafinga biso trop soko internet. S'il vous plaît, nayebi yango, toyebani biso te, tozala discipline ndenge ezalaka mpe ntango bandeko wana mosusu bayaka, tozala vraiment discipline. Trois questions, aza moto ya liboso azwi chance, mais oyo totikali tosala effort moko ou bien na mwa sous question ekosala mwa bien mpo kopermettre bandeko mosusu batuna. Toke na série de 3 3 3 questions, on préfère répondre mpo esala bien. Merci. Date exacte maladie na ngai ebandaki, donc esali nasali lokola presque 3 semaines ya maladie wana. Eza mpona date, eza ezalaki un certain vendredi nde nazalaki donc na mambo otala. Lelo eza le 4e, s'il vous plaît. Biso bato tofutelaka, tolingaka kokanga mwa ba dates mingi te. Oyo omonaka jour ozo calculer le jour faut ofuta mokolo ndako. Wana de un. De deux, mpona makambo ya je suis chrétien, je dois avouer, c'est vrai, parce que nayebi internet. Internet balobaka bonjour ndeni apo akomi nana alongwa kuna, nayebi eloko internet elingaka. Yango manager na nga azalaka trop classe, mais azalaka na ba niveau nyonso. Ako raisonner lokola pêcheur, ako raisonner mpe lokola étudiant. Ayesenga biso totelemelaki ye na équipe, tobi oh oyebisanga ma mosusu mabi te, on doit écrire ça. Et je sais que ça a stimulé beaucoup de gens baya koyoka vérité yango nalobaki Jésus m'a sauvé. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement.